Mbote na bino, ezali lisusu nga Muna na kati ya chaîne Muna numéro 1, chaîne oyo tosololaka toujours na lingala. Baninga na nga, boka lisaponge, lisolo mosusu ekweleli nga kaka kala mingi te. Baninga, tosambela, tobanga Nzambe. Mokili se ebeba, mokili ya mabe. Bozala na bato oyo boyebi ke baza bato bokozala. Moninga malamu eza Yesu, moninga malamu eza papa na yo, mama na yo, bandeko no alentour wana toyebi. Mais ya liboso, moninga malamu ezali Yesu Masiya. Bandeko, lisolo epesi pasi. Naoki chair de poule, naoki pasi, naoki lisolo ekomeli nga na matoi kala mingi te. Boyoka baninga, omoni bato mosusu bazalaka, ata aza na 1 euro, ata aza na 1 dollar, ata aza na 1 livre sterling, azo se contenter na mbongo na ye. Mais misusu bazalaka, ata baza na 1, balingi 2, balingi 10, balingi 100. Famille moko boye na maman na bana, mwasi moko abota bana na ye mibale. Moko akenda na ye presque porté disparu, azalaka na Ngola. Ngola wana asungaka mpe libota te. Mama atikali na mwana ne mosusu ya mobali. Ana bana mibale: moko akenda Angola aluka vie, oyo ya mibale atikali na mama. Na mama na mwana olie basambela, bayoki matoi, bayoki oyo bayokaka, bake soki esika nini bakendaka te, balie biloko nini oyo baliaka te. Baninga, bayokani na mama na mwana, basimba kisi. Basimbi kisi, kisi yango esengeli mwana azala mobali ya mama, mama mpe azala mwasi ya mwana, mpo bakisi esimba. Ntango basali bongo, bakomi na mbongo, makambo nyonso. Kuna na Ngola, mwana na bango akenda liboso na Ngola, mwana akufa. Toyebi te so eza barépercussion, soki ezali baretombées na bango, toyebi te. O ekomi sikoyo mobali so alingi mwasi mosusu en dehors, parce que wana eza makambo na bango ya kati. Epesi nga somo, franchement, au nom de Jésus. Mais eza lisolo pour to nazobeta mpo ezali baréalité ya vie, ezali baréalité ya vie. Oyo abangaka Nzambe akontinue kobanga Yesu Masiya, mokonzi, mobikisi, Yawe na bomoi, Yawe na likolo. Sikoyo bakomi mwasi na mobali na makambo na bango, base basala bapacte na bango. Ale mobali sikoyo, mwana mobali soki alingi alinga mwasi, mama aboyaka: "Oyo nalingi libala oyo te, nalingi libala oyo te, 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 te." Mwasi azwi, mobali azwi mwasi mosusu, mama alingi te, atiki ti azwi mwasi mosusu, kaka bongo, kaka bongo, ti moko mosusu mwana nalobi: "Mama, nga nakoka susu te, nalembi, non, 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 vaut mieux nazala nanga pauvre que richesse yango bomengo yango oyo te, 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 te. Mama, nga mpenza nalingi nanga te, natiki, naokoka nanga te. Nga na besoin nabala, nga na besoin na voyager, na besoin nasala lokola baninga bana bagénération na nga." Mama na mwana bazokani lisusu te. Mama alingi kaka bacontinue makambo wana mpo asimbaka bomengo, alataka basuper wax, azalaka na mapango ya kitoko, azala na bamituka kitoko, makambo nyonso kitoko, quartier se eyeba ye. Mama azalaki na se, akoma likolo, bakoma obenga ye mama kilo, mama apoids, mama badollar, mama basuper, makambo nyonso. Nzoka vérité na kati ezali esika toyebaka te. Ndenge baloba, ndako ovandaka te, oyebi te makambo elekaka. Baninga, quelque temps après, baninga na nga, mobali alingi mwasi, alingi mwasi oyo: "Mama, nga faut nabalaka mwasi oyo." Mama: "So oboyi, problème te, naoluka ata batata mwasi, naluka ata bandeko mosusu, ata kutu na osomba bandeko mosusu, mais nga kaka nalingi mwasi oyo." Mama alobi: "Oyo te, oyebi bacontrat na biso, tokozala na mobali te, nga na kozala mobali te, yo mpo ozala na mwasi te." Mobali atie tembe, mobali atie tembe, akomi kobima na mwasi wana. Mwasi wana, mama nazoyebisa ye: "Ebanga makambo, makambo ebanga yo, banga makambo, makambo ebanga yo." Mwasi naza comprendre te: "O oh, mama, olingaka nga te mpona nini? Nga na mwana, naza mwasi ya mwana na yo, lobilobi tobala, tobota, kozwa bakoko." Mama na bitumba enemi na mwasi ya mobali, mwana mobali na ye. Kaka boye, mokolo mosusu mobali akomi kobima na mwasi wana, akomi kobima na mwasi wana. Ewumeli te, mama ya mwana akomi liboma. Mama mwana akomi liboma, liboma. Babebenga quartier, babenga makambo o quartier ningani. Mama wana avandaka susu na ndako ye moko te, bakoma okanga ye basinga. Mama wana aliaka su ye moko te, azwa bamalaise, abela liboma. Donc bamakambo oyo bayokanaki esimbi te, esimbi te. Baninga ale babengi bato basala Nzambe, babengi baprêtre, babenga bapasteur, babenga baprêtre. Nzambe alobi, baprêtre na bapasteur balobi moto asauve o kaka eza Yesu Masiya obikisi. Basali baprière boye, etu etu etu. Balobi sikoyo afa confesse. Soki oconfesse na Nzambe, okozala sauvé, makambo nyonso ezalaki mabe ekosila. Mama na confessa o bomengo nyonso ozala nango ezalaka tosala pacte nga na mwana. Quartier eningani, baninga, quartier eningani, eye mabe, mbwa aswi mbwa, eye mabe, quartier eningani. Ezalaka bapacte tosala nga na mwana, tozalaki na po tozalaki pauvre, mobali atika nga boye na boye, nga nabokola bana na mibale, moko akóma na Angola, mais Angola après quelque temps après mwana na nga ya mobali akufa. Baninga, natikalaka nga na mwana, naokaka masolo masolo. Nga mpe namekaki. Ntango nameki, bakotisa nga na bandako banganga. Banganga balobi faut nazala mwasi, nazala na mobali, mobali yango ezala kaka mwana na nga boye na boye. Tondimaki nga na mwana. Sikoyo ye abebisi mibeko, mibeko wana yango wana ekomi mama boye. Donc mama aleli, mwana aleli. Nzoka mwasi wana mpe ayoki ti mwasi wana abinga jamais na mwasi aboya mobali, ezala bomengo wana nyonso aboya, aboya makambo nyonso ekoyebana. Donc ntango kaka confesse kuna, ndako eziki, mutuka bayibi, bato bayibi bapneu, makambo. Donc makambo nyonso bazwaki ezolimwa moko na moko. Sikoyo en réalité bakoma kovanda na ndako ya losambo na baprêtre catholique. Bazwa bango, bazosambela, bazoconfesse. Mais soki ondimi Yesu mpona esolo, ata asalaki mabe, nandimi ke Nzambe akopardonner. Voilà lisolo oyo babeteli nga na miniti oyo. Na mwana na mama bakoma na église, bakoma na bango kuna, bakoka kutu kotya makolo te na basika bazalaki. Ndako eziki, mituka bazalaki nango bavoleur bayibi, bamiyibi bayibi mituka. Donc babien wana nyonso, bomengo nyonso bazalaki nango es'envole nango, es'envole. Comme qu'on dit, le bien mal acquis. Nyonso tolukaka, faut toluka yango na mayele, faut toluka yango na Nzambe. So oluki yango na bomoto boye, des fois eza nango mpe mabe te. Koluka lipamboli eza mabe te. Koluka vie, oluka yango na ndenge nini? Soki opesi Nzambe, Nzambe akosunga ata lelo te, lobi. Nzambe aza mobikisi, Nzambe aza monene, Nzambe aza na nguya, akopesa kaka lobiko. Tala bandeke, baliaka te mais baliaka. Ndeke alonaka te mais aliaka ntango oyo. Bongo biso bato? Boyebisanga na bacommentaire, bomoni ndenge na lisolo babeteli nga. Napesi bino makambo eza merci, hein? Non, makambo eza merci. Oui, napesi bino makambo, voilà. Donc merci na bino, makambo na bino te, makambo eza merci te. Merci eza matondi. Ah, bozomona. Donc napesi bino matondi na ndenge boyoki lisolo na nga. Bopesa nga na bacommentaire ndenge nini bozwi lisolo. Nayebisi bino à bientôt. Ezali Muna na chaîne na bino 100% lingala, Muna numéro 1, numéro 1, mpona totelemisa langue ya Congo, langue lingala, lingala, lingala. Fally aloba na nzembo, alobi lingala ezali la plus belle langue du monde. En tout cas Fally moto olobi, hein? Voilà, nayebisi bino merci, à bientôt.